Oyoki na nasala opération na nga te bana tongo nayaki na temps te. Na nasala yango ta. Hein? Donc na esalami te. Hein? Voilà. Bien aimé dans le Seigneur. Bolimbisi mwa retard eyalaki lelo ya kosala opération na biso mosala te me elekaki mingi donc euh, moi ezalaki te boulot elekaki trop mais pour le moment naza na bayaka nayebi te euh, soki eza na ndeko moko nakozala touche mpona opération alors ah nayebi te opération lelo eza ya ndeko john mandungu alors tintelme ezalaki te lelo je sais pas ndenge natelemi awa soki nakozala touche na motu moko juste mpo tosala opération ya 25 dollars alors naza na juste na bayaka nazotala mama moko ya mokolo juste mpona opération na biso ya lelo ya 25 dollars alors nayebi te jusqu'à ce que naomona euh, ndeko moko nazoyeba te mpona opération ya lelo un instant on verra oyo agene nalingi fo ezala mokolo fo ezala mokolo fo ezala mokolo fo ezala mokolo fo ezala vraiment mokolo ezala mokolo Bon. Naluka te, hein? Toluka mutu, nana moye mutu te. Je suis pas encore touché. Hein? Pasta. Toluka mutu, hein? Mutu moko oza touché tout ça opération lelo pasta. But nango eza na kati wapi nga nayepa na yo te nayepa na yo te ah, bakofilme moto sama tuna non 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 nazwi yo te oza te non nazwi yo te Mère, évitez la confusion, nazwi yo te. Nazwi yo te. Soki bazwi yo bakoya liboso na elongi na yo. D'accord? Nabi nazwi yo te. Nazwi yo te, mère. Nazwi yo te, mère. Distraction. Distraction pamba. Distraction. Omoni diable ndenge alaka. Tokende wapi? Ah. Voilà, opération. Oyo frère, frère ye to ensemble, to tosala opération na ye. Mais lelo comme si na tozwi motu te. Kala mingi te tozwa ndeko. Toka tozala embrouillé ah, et ma mère moko awa. Embrouillement kaka mais esimbi te. Pasteur, omoni distraction hein? Voilà. Mère, bonne mère. Ça va? Hein? Oteka nini? Tokosola mère. Yaka tosolola mère, yaka tosolola. Mère yaka tosolola. Mère yaka tosolola. Okima nini? Esi na na munduki? Akasi, oteka nini? Ok, nga aza pusa na soma banana na tya tokitisa ngo nani? Simba tokitisa ngo. Voilà. Tosoma banana ya mère. Ya mère. Mère osambelaka? Bayo. Na imbangiste. Mère asambelaka na imbangiste. Hein? Mère ngai na pambola wana banana na yo. Hein? Mpo nga okende na yo moni nga olekisa mokolo na yo mere okomprendre nga napambola yo nasomba banana na yo banana nyonso eza ya combien ah. Te nyonso eza eza combien? Banana nyonso eza ya ya 1500 ka yango etikali ngai nasomba nyonso na oyo tusa bamanga tu eza combien nyonso mais nyonso sikoyo mbongo nyonso eza combien? 5500. 5500 kaka pamba. Sikoyo mbele na journée otekaka combien? Ah. Nasu 4000 kaka banda ntongo. Esili nango bongo. Yango sikoyo obokola bana makambo tu. Donc mère lelo na ntongo avo bima osambelaki. Osambelaki. Sikoyo Nzambe ayoki prière na ngai na osomba biloko nyonso na obakisa mbongo. Hein? Alors eya na ndeko moko kombo John Mandungu. Hein? Abi na ngai nasomba biloko na nakabela 25 dollars. Amen. Oloba nini? Hein? Ondima? Ok, zela na. John Mandungu, ta mère yeyo nana bayaka nakuta na mère anga kina ye. Mère biloko natekaka eza ya 5000 alobi. Donc topesa mère mbongo, hein? Amen. Ok. Zana Simba boye. Oh 20, hein? Na bakso 5000. 5 dollars à combien? 10 000. Comptez là 10 000 là. Hein? Ok. Amen. Donc, ezalaki journée na yo. Amen. Donc, na 25 dollars wana, na biloko na yo, kende na yango. Mais ce que posa na ngai nini? Omoni banana oyo. Amen. Kote yango susu te. Kabela yango bato oyo olingi. Amen. Olobi nini pa John Mandungu? Nalobi eloko te, Nzambe apambola ye lokola lelo nazwi chance. Nzambe apambola ye akende liboso Omoni ndenge osambelaka na ntongo, Nzambe ayoki prière na yo. Ocomprendre? Donc nga apesi yo mbongo 25 dollars esombi biloko ya 4 fois 40. Amen. Omoni so abengi yo kokendaka te, moni yango arate lipamboli. Eza mbongo ya kisi te, ya mbongo ya lipamboli. So olingi ozwa lipamboli fo obenir baninga. Ocomprendre? Mais donc ezalaka ndenge wana. Donc voilà journée nango oyo esili nango boye, zwa biloko na yo, kabela biloko papa. Amen. Ah. C'est bon. Esili ya koteka te, kaba yango. Amen. Bonjour. Ah, nayebi kutu te. Ah, trop. Collègue na natiki. Bozwa boka bolia. Mama, lobi mbongo emata. Nzambe apambola lisonge ndebele liboso. Apambola pe moto apesi yo. Omoni mère, nga okende. Ozwi combien? Non, ozwi combien mbongo opesi yo? 25 dollars. 25 dollars na frère combien? 50 000. Ok, esili mère, hein? Kenda. Voilà. Voilà. Ok. Ok. Cinq semaines, hein? Otindanga pa tube moko ezaka na nazoye basu te. Zwa liango na français. So olie na lingala na botondi. Ouais, mère yeyo twaki na ye. Mère ye mère azwi lipamboli na ye. C'est bon mère. Hein? Tu vois, moni kosambela ye be mère. Moni Nzambe a répondre prière na tongo. Amen. C'est bien. Moni ngo okende mère. Mère nga akende. Mère nga bude yaka mère kobanga te. Ok mère, ok bien. Hein? Merci tia biso na prière. Sambela mpo na biso. Amen. Sambela mpo na biso. Ok. Ok. Merci mère. Voilà, c'est bon. Opération Sili. Opération Sili. Hein, pasteur? Opération Sili. Hein? Baza opération na biso lelo. Voilà, opération Salami. Opération Salami na yo na bayaka. Elobi te biso soki esalama lobi cagnotte na biso eza 50 $. Donc euh, lobi cagnotte na biso eza 50 $ avec une sœur Atala. OK? C'est bon. Je pense que tosukisi awa. Merci beaucoup. Dieu vous bénisse. Bye.